sona kosala alongisa kandari oye azali nzambe nzambe na bolingo loboko na yo oyekamusaka ngai atana mama pasi akotika ngai te nyonso na kosala alongisaka ngai oye azali nzambe nzambe na bolingo loboko na yo oyekamusaka ngai ndambe na bolingo ayoyo ngai na loboko na yesu loboko na nguya loboko yo ekangolaka oyo ekotaka esika ya moto ekomaka te aye ngai mokakatani ya bitesa naume likati na mayo moto na moto ne ndeko na yo ntango yesu aye lisekwa ya bomoi na ngai yo mpe nakende nasoni na loboko yo pe babeli bazonga na maladi aleluya aleluya gloire à Jésus, gloire à Jésus. Shalom, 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 peuple de Dieu. Je vous salue tous au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur Sauveur. Que Dieu vous bénisse. Na pesibino mbote na kombo na Yesu Kristo isika nyoso bozwami bisika bokomona ngai za na tongo za na butu za na pokwa nzamba lola akanisela bino pe likambo na dali koloba de la part nzambe message na zopesa esimba mitema oyo tutisami oyo za na pasi opa ebi nzambe te abongola motema ke Dieu vous bénisse. Merci Seigneur na tango na kobondela nzambe pona meka kotalisa bino oyo nzambe atiaki na motema na nga mpona partage na bino. Seigneur Dieu Tout-Puissant, na pamboli yo nzambe bantoma nzambe basakoli lokumu ezonge epai na yo. Merci mpona moma oyo opesi ngai mpe bandeko baya kotala nga. Nzambe tozosenga kaka mawana ope ngolu na yo. Sans toi on ne peut rien faire, Jésus, sunga biso. Nayebi ete loboko na yo eza mokuse te nzambe. Eza nde masumu na biso mutu ezopekisa yo osala biso ngolu naye kosenga mawa na yo na bomoi na biso nzambe eyokela biso mawa sunga biso ngolu na yo kolo tozosenga faveur na yo tozosenga miséricorde na yo na bomoi na biso yokela biso mawa kolo akoza makila na yo sopaki akoza ekulusu omemaki o Seigneur na mapipi na yo nde biso tobikisami au nom de Jésus Christ, amen. Merci Seigneur. Nangi ko partager na ndeko moko bisika ozwami tango mosu oza na pasi tango mosu okufeli tango mosu ozomona te ke nzambe azali tika nayebisa yo eloko moko nzambe aza na bomoi yesu kristo abongwani te aza lolenge moko lelo lobi libela na libela mokili ezobongwana me biso me nzambe akobongwana te biso bato tozobongwana na koyebisa ndeko moko ete totia eliki apa ya nzambe nzambe nde aza likolo na nyonso eloko moko te esalamaka na se na moi sans ke nzambe apermetre esalama situation oyo ye na mokili ya lelo nzambe apermetre esalama tozala konfine na bandako ezali na langage moko oyo nzambe aza kointerpele peuple na ye ete tozonga pa ya nzambe tozonga pa ya nzambe soki natangi na Esaïe 59 loba nzambe ezoloba na biso non la main de l'éternel n'est pas trop courte pour sauver ni son oreille trop dure pour écouter mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu ce sont vos péchés qui cachent sa face et l'empêchent de vous écouter car vos mains sont souillées de sang et vos doigts de crime, vos lèvres
profère les mensonges, votre langue fait attendre l'iniquité. Bandeko. Nzambe o to sambelaka wa kilabiso. Nzambo wa kilangana yo. Azana bomoy. Nzambo wa tambola kana bana Israel. Nzambo wa tambola kina Abraham na Jacob na Moïse na Isaac. Nzambo wa kangola ki Daniel na libulu na Nkosi. Nzambo wa kangola ki Shadrach, Meshach, Abednego na fournaise ardente. Nzambo wa kangola ki akangola batwe bele. Soto bandi kolobango a tilobi. Nzambo wa sekusa tabita. Dokas azana bomoy. Nzambe oyo apesa Samuel na Ana azana bomoy. Nzambo wa sekusa Lazare azana bomoy. Abongwani te. Yango moni loboko ya Nzambe ezaka mukusete. Masumu na biso ndezo pekisa loboko ya Nzambe asala. Bandeko, totala mitema na biso, totala vie na biso, totala lolenge tozali. Est-ce que comportement na biso? Est-ce que langage na biso? Est-ce que ba pensée na biso ezo kumisa Nzambe? Tomituna, bandeko, mituna, ndenge citation yeli biso, nde to vandi na bandaku, Nzambe azolo bana biso nini? Laisse-moi te dire, Nzamba zoe bisabiso kaka, boya pananga. Boya panangai. L'air moutoua zonga pa Nzambe, et loko alibuso moutoua salaka na vie na ezalaka, komi yeba, komi kitisa, kotala, lo lenge ni nazalaki, et sika ni nazalaki, eske bisika yo zali, nde sika Nzamba ebisaki yo zala. Eske makambu yo zo sala, nde makambu Nzamba ebisaki yo zala. Est-ce que maloba yozo bimisa? Est-ce que yango wana Nzambe to tindo sala? Te. Donc to zonga to se repentir. Ni n'est parfait devant Dieu. La parole de Dieu nous dit sans la sanctification personne ne verra Dieu. Personne. Bandeko. To zonga pa Nzambe, soto zongi, soto se repentir na tango to za confinement. Le to robima. Bon mona ke Nzambe oya mawa. Ako soko la biso na makila na Yesu. Nzamba ko tia limière na bomo ina biso. Peto ko continue ko tambola e ko sepe san Nzambe. Me soki to do reconnaître te ke biso to sali mabe. Yo ko tanga moutu te te ye moutu asumu ki te. Yo moko na Nzambe paske le sali e personel na minute. Eza te ke o moutu kingani yo moko mitala nil ne parfait devant Dieu. Tam souka ba pense na yo. Ezo sumu kisa o devan Nzambe oyebite. Ta mususu lo lenge no akolo batu akokanisa. Ese pe san Nzambe te. Yangwana nazali koloba na biso. To mi bongo la mitema. Mitema eza la pepele. Po Yezu pa koya lelo. So Yezu ae lelo. So ko se repenti te. Oza si romona bo kondina likolo. Te ma fer. Te mon frère. Paske tout passera sauf la parole de Dieu. Nzambe tozo sambe la atonda mawa. Aza miséricorde. A toza ki ma sumu ndenge nini. Soko osali repentant sincère. Dieu est fidèle. Pour pardonner. Pinza ma bosanaka. A cause ma kila Yesu. A cause ma kila Yesu. A sopa ki ne kulusu. Nzambe aza fidèle. Bandeko. To ya pa Yesu. To bongo la mitema na biso. Ndenge confinement o eko sila. Nzamba ko permettre citation e sila. To bima. Me to ki to bimi, et tambo li li na yo ko za ndenge nini, o ko za akana makambu o ya kala, o e za yi ko kom sa lobo kwa Nzambe mkuse na vina yo, to o ko change po lobo kwa Nzambe kwa mulai na vina yo. Bandeko, enlèvement e ko sala mapele lo, liwa pe ezali, nde bandeko ba kufi pe, ba msu pe ba kukufa po eza bongo, me siko yo ozo se repentir te, na kacha confinement yo fandi na ba makambu na yo eso sepe sa motema na yo e bongo Nzambe wa kela otsiko lobini to changer Nzambe za besoin to changer to se réconcilier na Nzambe soko ebi ke o bongo ponga na ebi batu nyoto ba out Afrique la plupart mingi bazala ko sambela Nzambe la kende poto melelo ba koma na poto ba bwaka bible. Ba bwaka Bible na bango batanga tsulo ba Nzambe te Bible koma problème bandeko to ya pa Nzambe eloko mokwa mukili o ya apprécier ezate sans ko yeba Nzambe. Nous sommes des pèlerins, des voyageurs sur cette terre. Un jour to ko leka ba Abraham bazalaka ba Jacob bazalaka ba Isaac ba leka de génération à génération. Peut-être génération na biso e ko leka te. Jésus-Christ vient bientôt, repentons-nous.
Bamusubalba binobolobaka repentons mama repentance ezamu kolonion sofo ko bongisa. Il faut que la telamba ya propre devant Nzambe po yezwa ko ya lelo. Soko bongisite o sandeni. Ona yaki na mpona lo bana biso na bandeko yangwana bandeko pe ba djuba problème o ba kufeli Nzambe anzamba mawa molimo musantu e a ko consoler ba ke o eza brisé. Moulio Moussantou est consolé bino. Nzambe moko ebi poanine a permette ma kambwane salama. Nzambe ba jija kaete, ba kondana kaete, Pascal Zali souverain. A salaka oyo li alingi. Na tango ya lingi. To bongo la mite ma bandeko. To yebite après confinement oyo. So ki to bimi. Eske 2020 oyo. Eko souka ka boyo. Ube ma kamuse ko ya. Donc to milenge la katango nyonso. Ni n'est pas fait devant Dieu, tomi kakotsa makambu oyo kopé sans Nzambe lokumu bandeko. To lukelungi Nzambe, to lukaina bosolo po to mona kembo na Nzambe. Nzamba zana bomo ya lingi biso, azo batela biso na ngolu na epe na mawana ye. Kwako kipe koloba mukila ngwe kufa na ngo muta opeksa ye azate. Me so bazo gardenga na yo ezanga po na mawana ye. To zongela bolingwa liboso. O to bungisa kona ba makambu o ezali nango éphémère o ezali nango vanité tout est vanité tout passera mais la parole de Dieu ne passera jamais to bongola mitema to fongola mitema to luka Nzambe loboko na ye eza mukusete mais to bungisa bilamba na biso eza la propre libosa Nzambe o lelo soki ezwa ye to tikala te bandeko tribulation koza passe. Tribulation que vous allez passer bandeko. To fongo la mitema, to changer comportement na biso, to changer ba attitude na biso. Na banda ko na biso le to lo ba mambo ezangi tina to lukelongi ya Nzambe. Parce que la minute cho muto ko lo bateka yo ka kita zate lo ba Nzambe ezo lo ba mana ba position tout. Ba sali ya Nzambe ba zote ya ndenge na ndenge. O ko lo bateko yo ka kite. Ona ki ko partager na bino yango na tika Nzambe lola apesa biso posa. Yako pousa na pembeni na eto ba kutika onyo sezo pesa Nzambe lokumu te. Po Nzambe to Nzambe laka. Azana bomoi. Nzamba pambola bino. Nzamba bomba biso. Na bonde li muke. Seigneur de gloire na kumisyon na tango na sali exhortation oyo. Na ebi ete zali azarte. Na ebi ete kat na exhortation oyo. Ezana ndeko moko oyo yo Nzambe usimbi. Oya kufungo la motema na e. O pa ya koyambo la masumu ne o akoye pa inayo. Nzambe yo ko limbi sa epe o koyo kele mawa. Lukume zonge pa inayo. Au nom de Jésus Christ. Merci Seigneur Jésus. Que Dieu vous bénisse. Amen.